commencer par une expression qui dit: ce sont des petites gens qui parlent des personnes. Et ici, je ne voudrais pas parler de personnes parce que de nombreux militants, cadres, enfants de ce pays attendaient ce congrès que nous avions annoncé, qui est parti de beaucoup de malheureux incidents. Et Dieu merci, je remercie les autorités du pays qui ont compris que nous ne pouvons pas continuer à tergiverser, nous ne pouvons pas continuer avec des querelles byzantines, nous devons nous aligner en ordre de bataille pour les prochaines élections. Je répète, ceux qui parlent des personnes sont des petites gens. Ici, je voudrais qu'on parle de l'idéologie du parti, je voudrais qu'on parle du nouveau comité qui s'est mis en place pour résoudre des problèmes réels auxquels nous sommes confrontés. Je voudrais qu'on parle du travail et éviter de s'attarder sur des cultes de personnalité, sur des trafics d'influence, j'insiste sur ce terme, et surtout sur attaquer des cibles qui aujourd'hui ne peuvent pas justifier une quelconque de ces jeunes filles pour résoudre, comme j'ai dit tout à l'heure, des problèmes socio-économiques, pour l'amélioration des conditions de vie de notre population et surtout pour la vraie alternance et la vraie représentativité au plus haut niveau a un sérieux problème, c'est-à-dire un problème de... Le pays va mal, il faudrait qu'on puisse chercher des solutions et de s'attarder sur des bêtises, excusez-moi le terme. Oyebi makambo ya mibale en ce qui concerne ba problème sérieux ya mboka ekokamwisa ngai. Mibale ezalaka peut-être ne ezalaki na makambo ya football, mibale ezalaka ye mosusu nde ezalaki na makambo ya musique, makambo ya musicien. Awa lelo tozali na ba texte oyo ezo régir ba parti politique, toza na ba statut oyo il faut to respecter. Na banza mpona zonga mwa nsima moke, topesaki occasion na baoyo bakanisaki ke bakoki kolongolisa bato kaka boye parce que nazali tel ou bien parce que nalingi poste tel. Topesaki bango occasion. Il y a eu, soki bolandaki bien, une commission d'arbitrage ndenge ba texte na biso esengi esalamaki mpona kopermettre que to établir ba responsabilité ya bato na bato. Mais baoyo bakanisaki ke bakotanga nkombo ya mokonzi ya mboka ou bien bakoki koutiliser position na bango mpona korécupérer eloko oyo père son âme feu Banza Mukalai asalaki pour que mboka na biso, ndenge balobi Union pour le développement du Congo, ekoka kozala na ba institution, ba structure ekoki kodévelopper mboka na biso. Na kokamwa ke après congrès oyo bango moko balukaki koya kobebisa et tout ça, nasengi vraiment merci mingi na ba autorité ya ville ya Okatanga, ndenge basedaki na ba trafic d'influence wana te, en particulier le vice-gouverneur oyo se déplaçaki ye moko personnellement mpona kozongisa ordre ke to poursuivre ba travaux na biso. Na kobanzaki babiloko ya ndenge wana, soki état de droit oyo tozoluka ekosalema na ndenge oyo nga namonaki wana, en tout cas longonya mingi na mokonzi ya mboka, longonya mingi na bamilitant, longonya mingi na bacadre au cadre oyo bazelaki ti tokoka kosilisa misala oyo ya deuxième congrès extraordinaire na ordinaire ya parti na biso, oyo lelo ezongisi espoir na bamilitant nyonso. Totika koperdre temps na biso, asala yango na ndako na ye na bana na ye, atika kokotisa eloko ndenge namonaki bato bauti de partout. Ngai moko nalongwe Tshuapa, Kinshasa, nakei ti wana. Toyaki na ba representants ya Bas-Congo, toyaki na Olomami ya Haut-Katanga, bayaki bango nyonso. Mboka mobimba ezalaki represente, bokotala bino moko na ba image. Ebongo eloko ya ndenge wana oyo esalamaki mpe esili ti bato basengi que bazongisa président sortant. Naboyaki tout à l'heure kotanga nkombo ya bato, mais nakoloba yango mpo bato bayeba ndenge elekanaki. Adécliné eloko wana parce que mission na ye ezalaki aider que makambo esalema dans les règles. Et lelo président ya sika, en la personne ya honorable Kabongo Ngoy, alaki investi, comité na ye mobimba, na ngai moko, votre humble serviteur, en tant que vice-président. Nauti sud mpo balobaki que non, il faut représentativité ezala à tous les niveaux, hein? Okomona na kati wana vice-président auti Bakongo azali, okomona na kati wana vice-président auti Kasai azali. Bref, soki omoni basecrétaire nationaux, okomona même mwana ya bana ya moto oyo asalaki ke parti oyo UDECO, oyo parti ya majorité présidentielle esalema, bazali na kati. Tosengi même na bato mosusu oyo kutu bazalaki induit en erreur bazonga, totie bango na kati ya comité directeur ya parti. Je crois que il faut qu'on arrête de jouer avec kombo ya mokonzi ya mboka. Il faut totika kosala makambo lokola baantivaleur econtinuaka. Sikoyo eza mosala, nasali ka introduction moke wana mpona komeka koéclairer opinion, mais objectif ya makasi ezali mosala. Mosala, botunanga plutôt le plan d'action du parti, l'idéologie du parti. Toexpliquer bino ndenge nini, ndenge omonaka na mikili mosusu le blairisme. Toexpliquer bino ndenge nini le sociolibéralisme oyo, ndenge omoni montre na biso elakisi mosala, il faut tosala mosala. Ndenge nini bamboka mosusu edéveloppa na baalliance, ndenge tokende kala mingi te na Tshuapa kuna mpona kosala baécole, baécole, banini, français nde mingi eza monoko, bahôpitaux, banzela, mpona kopermettre que non, bajeune oyo baya na misala te bakokozwa misala, au lieu toperdre temps na biso ya koluka ndenge nini to se positionner, parce que il faut toluka baposte, ou bien parce que ngai mpo nazali pembe na mokonzi, ou bien parce que nazali place esika boye, tout ça. Je ne veux pas rentrer dans cette polémique. Je voudrais peut-être qu'on puisse, tel que l'autorité morale du parti nous a motivé à venir avec un nouveau dynamisme, avec une nouvelle vision, avec une restructuration, mais une réunification. Je suis vraiment désolé pour tout ce qui se passe. On n'a pas plus le temps, hein, de ce jeu de ping-pong qui est plutôt à envoyer ça dans le football, dans la musique et tout ça, mais pas en politique. Je vous remercie. Une question encore. Vice-président, oti koloba makambo ya jeu ya ping-pong. Est ce que lelo oyo place fe Banza Mokala azali, akozala fier na makambo nyonso etikali na nsima na ye? Parce que oui, wana question. Mpe question mosusu ezali, année prochaine eza année électorale, avenir ya UDECO ozoprojeter nini? Pour être, population mpe ya retenir nini? Pour être direct avec vous, je pense qu'avec la réussite de ce congrès, là où le feu Banza Mokala était, il s'est remué dans sa tombe. Je répète encore, paix à son âme. Et pour moi, la jeunesse que nous représentons, la masse que nous dirigeons, hein, baza lelo satisfait parce que ndenge bokomona na baimage wana, bokozwa congrès ya baoyo mosusu nde bato mosusu oyo baprétendaki ke bazali na base na koinviter bango baya sur un plateau de télévision, comme ça a été le cas avec ce que nous avons fait au niveau de la majorité présidentielle. Le secrétaire général nous avait invité pour essayer de résoudre, arbitrer ce problème. Nous lui avons remis un mémo, hein. Je pense que la personne qui était indiquée, excusez-moi de le dire ici, parce qu'il faut qu'on dise les choses clairement au lieu de faire des déclarations sans lendemain, hein, la personne qui a été chargée, qui Qui a été chargé, oyo baremetaki ye memo wana, hein, akoconfirme bino que l'autre partie ou bien les personnes qui prétendent être dans une certaine légalité n'ont pas emmené les documents qu'il fallait. Hein. À ce jour, il y a un seul PIDECO et c'est l'UDECO de l'honorable Kabongo Edmond et tout le comité de direction, le bureau politique, ainsi que les cadres et tous les militants qui attendent dans les prochains jours le mot d'ordre et puis la voie à suivre pour que tokende na élection. Merci beaucoup. Ezali Renaissance to Imana te. UDECO ezali parti politique monene na kati ya mboka na biso. So boyebi te, toali na baparti na badéputé ebele na Assemblée nationale, toza na basénateur, toza na bacadre ebele na baentreprise na biso ya mboka. Donc je pense que nde na toloba tout à l'heure, hein, je ne voudrais pas être de cette lignée des petites gens oyo basololaka makambo ya bato, mais soki omoni nao s'incliner na mémoire ya feu Banza Mokalai, pour la petite histoire, nani prédécesseur ya honorable Kabongo Ngoi abanda kocontribue na parti oyo pendant existence, pardon, pendant que feu Banza Mokalai azalaki en vie, ce qui veut dire que il est un homme d'État au hasard au-dessus de la mêlée. Quand je parle d'au-dessus de la mêlée, nauta koloba tout à l'heure que basengaki à l'unanimité, okotala na baimage ndenge eza wana, azonga na parti. Obosanaki te adémissionnaki, mais démission na ye ezalaki mpona honneur, mais il a été avec le parti jusqu'à ce que accompagnaki ti congrès wana esalemi. Et je profite ici pour remercier à ce grand monsieur, à ce grand homme d'État, Jean-Claude Massamba Mulongo. Comprenez? Donc soki asengi, asengaki, acontinuaki de loin koaccompagner parti mpe akocontinue koaccompagner parti oyo na kosenga na yango, parce que esengamaki na bamilitant nyonso na congrès, c'est effectivement parce que UDECO eza wenge te. Oyo amoni alingi asala wenge El Paris na ye, azwi bana na ye, asangisi bango to aluki makambo na ye na mboka oyo. Parti ya majorité présidentielle, s'il vous plaît. Totunaki bango yango na congrès, boye kobimisa mobulu oyo eza parti ya mboka oyo tokoyeba lelo soki eza parti ya majorité présidentielle te. E soki bomoi nde bomoi na baimage wana esalamaki te, esilaki, c'est que baoyo bazocontinue babo kozonga na nzela, c'est que baya lokola basoso bakati bango motu, bazoconvulse, tokolanda bango te. Bazolobaki bino boya bakuyakuya. C'est tout à fait logique. Mpo na diabulu, Nzambe aza nani? Mpo na diable, Nzambe aza nani? Répondre nga. Esila ya ngai. Ah, donc ça veut dire réponse ya ngai, mpo na diable, Nzambe azali ndoki. Bon, allez-y comprendre. C'est bon.